Entre Igor 2 minutes na Anse bino bayaya certainement ba yabi ke Igor bino bato bobimisi bango. Igor azala bosala ne bathéâtre makasi na Moscovitch. Bathéâtre ebele. Compétent la mon excellence, arrêtez de vous abrutir dans le nombre de vues, ça ne sert à rien, c'est la quantité, c'est pas la qualité, papa. Viens. Voilà, Yadi Lolode, Bondo Loba. Les regrets na yo ezalaka nini na kati ya monde ya journalisme wana? Regarde na ngai eza ke nazomona so compétence te. Naseki na bino bozalaka Adi Amadou Abedajou. Non. Amadou Diaby. Amadou Diaby. Amadou Diaby. Voilà, nasepeli makasi ndeko nanga nde ozongisi bango mpena. Nayeba te pourquoi natunaka Wera zapi ti lelo. Donc nde bazonga, nasepeli ya kosangana te. Donc nasepeli nde bazongi wana mpena, nasepeli Nzambe azonga, nasepeli makasi nde bazongani. Conseil nini okopesa bango? Nde babika Wenge panza, natunika Wera aza wapi? Natunika Wera aza wapi? Ona to bake bango ke kobunda me na suka nango, ye moyaki na bitumba nomona yo moto bandi mbango me kolo nango bukela. Naboyaka te mpo okoma ya solo, naomema su ngambo malamu nakima mpo kimi ekota nazaka bongo te. Nabika Wera aza wapi? O Wera atikali ye mo na Adolphe na nani na Dile Masela. Trop ebele, mais na game mosusu oyo bino bocomprendre te. Bino bosatade ka bavie wana, bana nini, bavie wana basila, bavie wana bakola, bino mpe bokola lisolo ya ngulu na mwana ye te. Mona baoyo batala wana, baartiste wana. Nde bazongi wana, yebi teke bazongisi bango orchestre so nde nini, bazongani kaka mpo babeta baconcert na bango. Moto aza na mouvement na ye, Maison Mère ezali, BCBG ezali ya. Après basapato, naloba yango, Blaise Bula asilikelanga yango, na répéta yango, bacaméra oyo baloyela baprix ya basapato. Adi Londolo oza shenga, bacaméra eza yanga, ekozala baprix ya wana te, mais au moins nga na respecte yo, ezosalanga mpe bien, nazwa mpe retour po parce que caméra wana eza kaketi. Asana donc betela mokongo. Beti na motu mais kiti na kolo charge. Ye kuta sila na ye déjà. Non, bosalaka bongo te. Toza bavie na bino, tokumi, tokende de l'avant. Bino bokisa mbiaka na bino, mais est-ce que na temps wana yo osali nini? Adi Londole, c'est une marque, c'est une marque. Aza na deux vues, aza na trois vues, oza na mille vues. Adi, c'est une marque. Na tel bashiki nde basalaka ntango role oya nalati bango so eza patron namoni Adi Londole nde ajouaka. Avec moi. Nathan vient avec moi. Mangoza vient avec moi. César vient avec moi. Gianni Fay vient avec moi. Kinal vient avec Poto. Il a eu compliqué. Napesi bosala makambo na bino. Atomenga makolo. Na otanga makolo. Oza na voiture eza makambo no, mais napesi bino nzela. Oh bino faut bokumba ngo tokende l'avant, bino ko bokitisa kombo Adi. Bofana entre bino bokotonga tonga. Oh viens bino bino sila. Non. Et Trésor Moscou. Voilà, merci à vous fidèles internautes, vous qui nous suivez de partout, vous qui êtes branchés en train de suivre cette belle émission. Aujourd'hui, je reçois pour vous, il est là, parmi les acteurs, parmi le meilleur, on peut dire ça comme ça, Gianni Faye, il est avec moi à ma gauche et à ma droite, le célèbre journaliste, beau comme un dieu. Mais pourquoi il est beau? Mais pourquoi il est le célèbre? On va en découvrir ici, sur cette plateau. Il y a Elenga Congo, il y a Sans Microbe TV. Votre humble serviteur Patrick Massidi est avec vous. Je m'en vais déjà dire à ma gauche bonjour Gianni Faye. Ouais, bonjour Patrick Massiti. Oh, bonjour. Na biso. Ye wana. Boni santé. Kaka nde omoni awa. Mandefa pembe ye. Non, nga mandefu nga mandefu nga mandefu ye wana, le célèbre. Eh. Voilà, à ma droite, beau comme un dieu, le célèbre Mystère Mandefa Pembe, bonsoir. Bonsoir Patrick Massidi. Bien cravaté, hein. L'homme qui fait ce qu'il doit faire et tu le fais bien. Merci beaucoup. Ah, ça me va droit au cœur, comment on a bayaya peso éloge na plateau. Moi, moi, monsieur Tambolinga a dit Londele. Moi, parce que tu le fais bien. Merci Nayo, merci. Mérite des Moussala. Voilà, toyambeli bino ba star na biso ya Congo, ba star na biso oyo basala biso plaisir. Adi Londole, bibliothèque makasi na journalisme, et puis Gianni Faye, soki na culture, na théâtre, tokomona bongo Gianni Faye, série de série, série ye kutu na ndenge Congo akozala Jackie Chan, mais ya kosekisa ya bapanzi na biso nde yango toyambeli bino ye, totuna ye baquestion, tout ce qui se passe na kati ya culture na biso musicale. Tokende bongo tosia badétail, musique, théâtre, environnement. Bandeko mpe batalaka biso, alingaka ke Gianni mpe azala papa na bango ya pembeni te, ata na mosika naza papa na bango. Adi Londole également, aza mpe bongo éducateur ya masse. Yango toyambeli bino bango, tomeka mpe kosolola ensemble na bango. Toyebisi bino, abonnez-vous massivement na bachaîne oyo ezali Elengi ya Congo TV, Sans Microbe TV, Globalité Moscou, Time TV oyo eza ya bandeko na bino, Maître Kachina T10 10 match, Trésor de Moscou. Topesi yo mbote place ozali, Alain Salambi, l'esprit to l'espiritas, Patrick Yambayamba, Kinal Maleko, Franco na biso, boni yo? Ouais, bon, kimia, kimia vraiment ezali, Nzambe azopesa makasi, tozali. Na bandeko ebele batali babi Gianni, babaki Gianni Fire, Gianni Fire, Gianni Fire moto. Na bango subitement bamoni yakomi Franco. Nini esalaki ochanger de Franco de Fire ya moto okoma Franco? Non, bon, komba ya Franco ezanga mona mipesa te, bapesa nga kopesa. Toke na tournage moko na avenue Saint Georges, mista moko aza wana, toye na ndako na ye, totourne, toyeki presque bacomédie, bayaki mwa mingi, bakoti, bavandi da na salon. Ntango na koti, ye abeli ngai Franco na bango. Oh, na tourne sikoyo, abi te, ozoluka abi eza yo nga oh, obenga Franco mpo abi te, yo nza Franco na bango nde bavandi ya mpona kotia polémique te. Bamasa ebele bayaki wana, bango bayokaki yango, balobaka mpe te, bayoka mutu ebe na munoka mutu. Entre vous les artistes. Voilà, abelingaka Franco na bango, nga so naluka bo, abi te, eza yo, yo nde Franco na bango. Bango mpe so mpe kombo, mais fozonga mpe rétrospection, olobi mpe bon, Franco na bango, mais mpo na yo nini esalaki babenganga Franco? Nini esali kobenganga Franco? Te, mais natunaki ye, natuni ye, abinanga te, yo oza Franco na bango parce que ayebiki nasala mosala ebele et puis ayebiki nalekaki bango nyonso, nalekaka bango nyonso. Yo Franco, po Franco balekaki bamise tu na monde, na Congo wana, mise nini okotangaki o alekaki Franco? Nani aza te, c'est Franco. Adi Londole, tokopesa parole yo mpe lokola babengako beau comme un dieu. Pourquoi babengako d'abord beau comme un dieu? Eza style, eza mandefu, cravaté, toujours étiré à quatre épingles, bien. Pourquoi beau comme un dieu? En fait, beau comme un dieu, c'est une expression. Il est sapé comme un dieu, il travaille comme un dieu, il a les maîtres d'un dieu. C'est une expression française en fait, beau comme un dieu. Ouais. C'est une expression française. Quand tu es dans l'excellence, on dit, il fait comme un dieu. Pour ne pas dire d'autre là, il fait comme un dieu. Beau comme un dieu, ça dit beau comme un dieu, c'est une expression française. Ça n'a rien à voir avec la Bible et tout et tout. Peut-être orgueil. Oh, même pas, même pas, même pas, même pas. C'est juste une expression française. Et puis dans la Bible, Dieu nous a dit, je vous ai créé à mon image, n'est-ce pas? Voilà, je suis beau comme un dieu et j'assume. Je suis beau comme un dieu. Je vais revenir sur Gianni pour l'anecdote. J'ai invité Gianni, il y avait une fête de mariage. Voilà, je n'ai pas pu avoir d'autres personnes. J'ai dit, je vais inviter Gianni. Gianni, il est là, il est témoin. C'est le mariage de Landry Piment Vert. Gianni a pris le micro. Tu sais de quoi qu'il a parlé? Ah bon? Maman Mado, elle a calé ce mot, il y a Jani oyebi lisolo yango, beta lisolo, obaki nini? Libala yango ekufa. Ekufa. Esalanga mpasi vraiment. Te, mais non, lisolo betaki ezalaka nini? Bakokasa na okosa. Non, lisolo nabetaki eza ya moni bafemme de chambre moko azala alobaka trop. Patrick wana kati ya mariage mpenza, bapesi ye micro, nga maître ya cérémonie, napesi ye sikoyo micro, yoka mo azoloba. Sikoyo momia na avukaka baninga so: "Eh, toi, tu travailles pas, tu vas travailler." So amoni chef, amoni kolo compagnie te, kolo hôtel Mamado, ye avukaka baninga. Sikoyo Nzambe epalalaka te, aye retard jour yango. Tant retard bo, sikoyo nde ezalaka bainvité nde bozwa bato na hôtel, bana baosaka na baji boji esopanaki. Mabado soki azoya rapide po akechanger bilamba po aya, po patron amonaka ayaki avant, oyo ayaki retard. Ntango azoleka kaka bo, asielumuki ta, donc motu pene ebeta nsima bu makoleki likolo tokola soso wilki. Bato baganga: "Mamado ate kaso moko moni na kote oyo eyinda." Moto alobaka trop, mais soki okala tika moko eyinda kote oyo. Ntango atie makolo, bato baganga: "Mamado!" So atelemi, bapopola. Sikoyo babi nini yango? Bato babi: "Ah, yo mpena caleçon boye, monoko tiaka lotela caleçon, olotaka boye." Abi nini yango? Bongo esali nini? Bomoni oyo kobimela to ya mosala. Siko Patrick, nayebi so Kinal, Kinal, nayebi te. Kinal ozwa Jani. Siko imagine toi, toza na kati ya mariage, babokilo, c'est-à-dire que bafamille ekisanga ya bete moso ya caleçon ya boye. Nayebisi yo ke naza problème moko na moto oyo. Voilà, eza juste mpona koyebisa bino ke bato botala biso na bandako, ke oyo toza na bango babimi d'hasard te. En fait, basali vraiment mosala na bango oyo ekomisi bango place baza. Mais Jani Fai, tolinga tokende mpe na mwa secteur na yo wana. E lelo tomoni mpe ke bandeko no ebele, baleki na bino ebele, lelo baza na mwa turpitude eza na monde na bino. C'est dû à quoi? Lelo différence nini omitya entre bino nde bosalaki théâtre na bino wana, oyo bozalaki peut-être totalaki yango biso nyonso, bozalaki na mwa bolingo, e lelo na bandeko ebele, baleki na bino, balandi bino sikoyo, bazala mpenza te na même idée? Bino boyedikaki baleki bien te, to baleki nde bakopi bambe? Bon, nga nakoloba vraiment ke makambo wana otuninga, question otuninga, eza ke public nde moto répondre yango. C'est-à-dire? Parce que biso, nga so na bino loba, bamona neti: "Ah, vi azalaka na poto." Po komaka po bango baza na poto yango balobi boye. Mais biso, ntango tosali mosala, biso tosalaki, eyaki mosala kino tozo koéduquer mpena masse. Mais lelo bapeti na biso baye na nsima, basala tomona bango kaka, parce que Adi Londolo nde azala le célèbre journaliste, akoke poto, pardon, akoke Kine, anga sasa film, azwi neti acteur mo aponi, par exemple natie abi Alema Bande na besoin asala film moko boye, lukula baacteur. Ala akozwa bana nkasi na ye, akozwa bana tata mwasi na ye, asangisi bango kaka bio baacteur bango oyo. Ba professionnel te. Voilà. Baye mpe mosala te. Baye mpe mosala te. Ozomona biso yaki bena, ntango tosala mosala, peut-être ntango adi afuti tike, akiki Kisasa mpona tournage oyo nake sasa théâtre, ayebi na bato akomi na papier na ye na mutu: Jani Fai, apo pauvre Dadi Dikambala. Ozo comprendre? De akomaki biso déjà. Et puis ntango azokoma mpe, ntango atuni bato nani asasa film, nyonso banani, bato oyo akomaki bakoyebisa mpe bato wana boye boye boye. Ntango ata ya bango oyo aya asali film kitoko, mpo toza de domaine. Mais oyo baya na nsima wana na basi, totala bafilm yango yeremo, ovandi mpena otali osala te, otyeka te, botala bobino na baleki na biso ya basi, babiloko baolata na mo baosala, omona penake non, oyo eza makambo mosusu. Na bato mosusu balobi rôle ya kikoko, bino ntango bosalaka barôle, bapesa bino presque barôle nyonso, bondimaka yango mpe facile. Mais lelo na bajeune théâtre, barôle ya kikoko ndeti limo, pourquoi? Kasi bazolinga basi mineti mibali, basi apoto bamona bango, basi mibali apoto bamona bango. De soki aza kizengi, adi kosala kizengi te. Tala likwa nkondo polulu bulaki bogara, ayi kitoko makasi jeune wana. Mais ntango ayesi rôle, akolata biloko na lati, akomi kwa zobazoba. Mais ntango olongola, bomoni: "Ah, ye yo." Mais oyo baye lelo oyo balikisa te te yango, soki ezoboma bango makambo. Voilà. À part kaka fidèle, moto atikala na makambo wana, mpo ye azala na biso déjà, yango monaka atikala ndenge na saleté wana. Voilà. Adi Ndolele, célèbre beau comme un dieu, yo posa observateur, na présenté que tout à l'heure, yo posa la papa, yo posa la rééducateur ya maswana. Déjà kotala monde na bathéâtre oyo toyembeli Jani Fai, Franco na biso, observation nini ozalaka nango mpe par rapport ya monde wana déjà? Bon, déjà nalingi na rappeler bato eloko moko. Chou, chou, bonjour chou, napesi chou, chou, napesi chou mbote. Chou, je te fais un coucou. Ngai na ba d'abord Il faut savoir que ntango bango baye na Poto, moto ya liboso ya bango na émission ezalaki ngai. Ezalaki Gianni. Apo. Apo. Météo. Météo na nani? Pauvre na, Chaba. Na Pauvre Chaba. Chaba otokufa. Nga moto nayamba bango na bémission. Ntango boluka makambo na nga, boluka yango te, bomona yango kaka nayamba bango na Poto. Omoni, Gianni aza motu oyo aza na nkombo monene. Mais simplement, omoni, bamosusu kilo aza nango, bato nde c'est-à-dire que basunga ye na kilo aza nango. Bato basunga ye comment? Non, na mingi kilo ti naza nango sikoyo. Nazo problème ezaka yango wana. C'est un bon acteur, c'est un tala Gianni na banani na banani na ba na ba na ba na, na bavi na biso Ngadios. Bango bazalaki wapi? Tomonaki bango wapi? Mutu na moto na époque na ye. Gianni asala badémonstration oyo bato tu bayebi ye. Gianni bakazaka violon, non, mais cette émission doux aza tellement doux, mais ye aleka na télévision, Ngadi atiaka non yaya mongo boye azala ne. Observation nini, Adi Londolo, osala na kati ya monde ya théâtre ya lelo na ya bango ya sere na bango? Parce que oza motu moko aza mpe na kati ya culture, culture ya englobe nyonso. Théâtre eza bien, théâtre eza très bien. Je profite pour présenter mes condoléances à Caleb, à Kofele papa na ye. Ah oui, ah oui. Caleb, mes condoléances. Voilà, c'est ça, condoléances. Au moins théâtre na Poto, basali tout. Basali tout. À l'époque na, na VHS, eh génie. À comment na ba CD. CD. C'est comme internet. Et là tosunga bango na ba internet oyo na ba nata wana, bato wana bayeba biloko wana. Bosunga nde biso mpona bavideo na biso, bango tosalaka, emonaka, tofutamaka. Parce que Gianni fait un grand travail, mais simple, bino sikoyo bozoaider biso te mpona makambo théâtre. Asala yango ya makasi, asala papa social, non, okimaka papa social, non, eh. Papa conseiller. Papa conseiller, mais bosunga ye wapi? Rien. Boaider biso wana, biloko wana basalaka boye. Gianni Fay, oyoki observation oyo Adi Londolo asali na kati ya monde na bino ya théâtre wana. Mais Gianni Fay, so mpe toye tolobaka, bino mo mpe bacomédien bozozala actif te, bozozala présent te. Non, na d'accord na te. Non, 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 pamba. Non. Na d'accord na te. Pourquoi olobi nanga d'accord na te? Na d'accord na te parce que bazosala makambo. Te, kosala makambo te, kozala présent sur scène en fait. Na justement yango nazoyebisa o. Yango. Gianni, Gianni, Gianni. Oui papa. Na bino oke, nayebisi na d'accord na te. Nga na comédien. Nga masa bafilme ye ayebi nga mpe natournaka. Na d'accord na mpone parce que bozo accompagner biso te. Biso bozaka na ya position ya kotirer biso masasi. Tosali misala, bo accompagner biso, biso tokoli peut-être. Mais Nathan yaka nanu, petit nanga sala be eviana mpe awabenganga trop, donc viaka azali eloko na motu te. Basengi o service kaka. Nakosi. Ah, basolo. Osala appel baleki no mosusu oyo peut-être que Gianni, aza na mwa yoka sikoyo, Gianni, so nakosi. Nazobamba masolo, akosa te. Te, nalobi est ce que Appel, okosala appel. To batela makasi bana na Belgique, bapo baChristian Peti, bazigura, baza na Belgique mpo baya fo nini? Transport, futango transport aller retour. To batela mosusu bana ba États-Unis. Batito. Batito. Mongali. Mongali aza na États-Unis. So bwana besoin na ye, faut sani, faut fute billet aller retour, boyeba place ni bokologer. Mais sikoyo mpo moto asango na faux producteur, baproducteur bamona biso kaka na Poto, atalaka nazosepela tour na Yves Lubamba mpo ye akomokanisa mpe biso bato ya Poto, azosangisa biso na Poto na bato ya Kine, Connexion 24 na feste. Mais so bato ya bongo baza ata mibale, misato, eza bien te. Bacimetière baartiste tokufa te, tozali misala eza na motu awa. Ozomona? Tozomona baleki no mpe ebele oyo peut-être que toloba yango bongo, bazomiso toproclame te, mais ezobima mpe lokwa mérite. Baleki na bino basalisai, baza na expérience ebele na kati ya théâtre wana. Ntongo bazoya, pourquoi pas Gianni Fay, ndenge azala Gianni wana, koya mpe koapproche, kobenga leki, boya botourne na ye? Te, mais eza temps. Moni Poto na batemps, Poto na batemps. Sai senga so nabengaka boya te, parce aza beau frère nanga, mwasi ya palais, petite sœur nanga. Mais ntango ayaka baprogramme na ye awa, moto azaka baprogramme na ye, adi akende ekindi, akende na baprogramme, ayaka akindi te, bamona ye akite na avec programme na se, programme esili, azongi. Donc ye mpe soki ayeba ayaki programme na ye, ntango soki oya une semaine bona, une semaine moto ayi nakesa makambo boye boye, yo oza kobenga ya koya. Bato ebele babenga bino. Ekomi plus que motema mabe ke bino bosali théâtre ya passion, mais bango basali yango ya business, ya mbongo. Yango bozokoma un peu Papa. na mwa Nalobi ya non, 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 ngala distance wana ya koya. Non, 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 tosali théâtre biso nyonso nde ye moko. Théâtre ekufi. Ntango ekufi, biso tokomi awa. Papa, ekufi awa na Poto, bango batikali. Yango moni mutu moni neti mbisi na mai, okosala programme te na olia mbisi oyo lelo. Olambi fufu oyo na otiela pembeni ebale, wala opese mbisi abimi mpo okangi oleye. Non, miso wana ebale, basala programme te. Donc bavie ya bango kuna nde bamenaka oyo motu bakomi na mbongo, oyo motu akomi na boye, eyebi kaka ye moko. So azwi mbongo na théâtre, eza mpe bien. So azwi mbongo na business nde mosusu mpe eza mpe kaka bien, mais bango bayebi ndenge bazwi bambongo na bango. Te, mais Jenny, apparemment koyoka yo eyebi maloba neti bambongo na bango oza na yo moko déjà na kati ya théâtre ngo, ozomona ndeti mwa doute eza. Te, nalobi bien, soki azwi mbongo nde na théâtre, eza bien. So bazwi mbongo na bandenge mosusu, ye mo na babusiness na ye, ye mo mpe ayebi. Ozo comprendre? Mais ngai nayebi ke théâtre na Poto ekufa. Toteka so na DVD te. Yesi, nazokosa adi, nazokosa. Pamba. Voilà. Okosi te. Jenny, est ce que toloba tokeka na monde na bino? Nga naza mwana na monde na bino, mpo toketala biso kota musique, tokopense mpena baplace ebele mpo eza culture. Bino boza bamaître ya kati ya culture yango mpe. Est ce que lelo tokoloba mpe na monde na bino wana kisi ezalaka? Kisi ezali, kisi ezali na musique, na théâtre, na bale, tout. Kisi ezali na misala, bacompagnie, kisi ezali na kini. Nalandaki lekino moko, Igor 2 minutes, alobi asala bamois babwakela ye. Malade ya liso. Malade ya liso. Ouais, na kini, ouais. Confirme bandeko na biso. Mais eza ya solo. Ngaki na kini ti azobela wana, ezalaki ya solo. Liso pene ekangama boye, tokende baeglise, abima ti liso na efungwama. Ezalaki blague te, alobi ya solo, liso ekufaki ye. Jani, yo simba kisi? Oui. Mposa nango nini? Okoma moto ya mbongo bien, bozala na succès? Soki nabeli, fona mela Doliprane na nini, eza kisi te. Yoka, sikisaka ndeni ntango mosusu nameli Kongo bololo. Kasi oyo na kisi yango, ntango omoni na Doliprane, ezali mpo okoma na mbongo bien, ozala na succès? Te, mpo nabika. Soki nabeli, soki nayaki bien te, nameli yango, nasimbi kisi bapesika, nameli. Yo na osimba kisi te? Yo nde ozala osimba kisi te? Yo na osimba kisi te? Patrick. Jenny, nakota. Voilà. Voilà, faut tenir compte que tu as devant un grand na kata. Tout le monde asimba kisi, motu to asimba kisi. Natandi aza na caméra, so motu esali epasi, bamela Doliprane. Eza kisi. To reconnaître maintenant que Ana kisi. Te, maintenant toloba kisi, ezoloba fétiche, bagré-gré ya koyoka yo mo ndenge affirmer. Bondoki. Bondoki te, wana naza nango te. Ntango olobi ke leki na yo demi Igor 2 minutes babwakelaki, po tomona mpe ba Mais oui, ya kobokela eza mpe na so. Nga babokelanga mpese te, nga moni na boye. Epa nani? Nayebi te, nazwa mpese na kini. Pana. Boye kaka ti boye, nabima libanda te. Soki omona libanda, fo ya na ba 2 heures du matin, 4 heures, nazongi na pale. Non, zela, zela, Patrick, tuna nao bien. Babwakela ye ndenge nini? Ezalaki wapi ti wapi? Na kini, komoni kingo awa ti boye, nzoto mba yaki ya kobeba. Nalataka liputa, natie liputa boye, navandi, et puis nabimaka 2 heures mpona malili, 4 heures nazongi kati, nayamona na libanda te. Non. Nani asalaka mosala? Bon, nayebi te moto asala babiloko wana, mais Ntango bokendaka kobikisa, souvent ezalaka Bon, nga moto asalisanga ayaki musulman. Alobaki te koyo te moto asala oyo ayaki che bamusulman, bayebi che, grade ya che na islam. Ye moto osalisanga. Mais Patrick, nayebi te, nayebi te chou, nayebi te. Nayebi ke Papi Boka sika azali na Lucie Lenvo, Lenvo Kaboka. Sikoyo ntango boka na bakisi wana, babwakeli kisi ya mpese na nzoto ya boye, mpona bozwa combien? Parce que boganyaka combien? Est ce que ndoki ntango akende olokaka, azala mposa bapesa mbongo? Ndoki soki koluka biso adi, il faut opesa ota mpona kende boma di. Non, ndoki ayaka na ofele, ye aza na bénéfice kaka yokufa. Donc bakisi oyo mboka, parce que toyoki mpe ke non, bilamba nde balataka wana, nde balata, babi na biso boye. So omoni comédien alataka elamba moko wana, azanga bilamba, bilamba nde balataka wana elaka na ndako na bango te, elaka epa banganga kisi. Non. Balataka bilamba wana. Non, wana lokuta, wana lokuta. Biso tozomema, tenda finga, biso tozomema yango. Ere moko na memi yango, ere moko petit moshoka amemi yango, ere moko nzeta mosolo amemi yango. Ese yo biloko teni na ndo olati costume boye, eza ya moto okopesa motu o Patrik Boka amemi nanga saki oyo ya bilamba, okopesa ye? Non. Te, te, Papi Boka so azwi kisi na opesa ye. Ah, esimba te. Mais bakoboma ye, na oboma ye, koboma. Sofo na monaki moto ya mabe eza ne papi. Aloba Boka bongo. nde mpo so nazwi ye, nazwi ngenge, mais Loba bongo. nasala yango ndeni. Jennifer, tolinga mpena tokɔta na kati ya bavivre basujet na biso oyo mpena tobengelaki mwa ndambo, mpo na kati ya monde na bino ya théâtre tozomona mwa ba makelele eza mwa trop. Mais lokola bino bakolo, tozwi occasion nde baloba l'occasion fait le larron, tomeka mpe kosolola yango na yo moko yaya ozawa. Tozomona guerre oyo Zela, zela, est ce que acomprendre lilao wana elingi oloba nini? Te. Ani yo mi maître nango mpo otangisanga. Voilà. Oh. Elingi oloba Toye nini? Émission yo ozotuna yebi lao wana, lao eza nini? Yo, lao eza nini? Natuni yo sikoyo. Non, ye mtatu lao loba ne, kasi lao. Yo tuni ya yanga mna tuni lao eza nini? Yo sikoyo tuni lao ngo eza nini? Ozomona de fois naloba ngo bato ayoki nalobi lao, yo loba lao eza nini? Omoni? Voilà. Omoni nakangi ye, loba lao, lao eza nini? Est ce que alo comment eza na Omoni ya comment eza? Lao eza kwa lao likolo ou lao, omoni sikoyo. Voilà, mesdames et messieurs, comprenez que nous sommes en face, il y a un grand comédien na biso. Natuni eloko moke, lao eza nini? Adi ozo koloba lao te. Ngam na tuni yo to. Ye na posaka question, yo posaka, nazongiseli yango eza nini? Orépondre te poni. Omoni ya ya moke kaka nakangi ye. Pati, toke, toke. Voilà, voilà, tolinga tosindalela bato ke toza na moko ya makasi ya biso, babengi nkombo ya Franco Jani Fai na kati ya théâtre. Donc bino mo bozoconstater que art eza na makila, donc ezokima te de la tête au pied. Omona pena ke so bouger azwi yo koto. Jani Fai, kaka na kati ya monde na bino wana, tomoni badésordre eza vraiment makasi, balikino ebele, bitumba eza na kati, mais bino bayaya neti boza trop absent, bozoya intervention te. Qu'est-ce qui se passe entre Igor 2 minutes na Anselso? Bino bayaya, certainement ba yabi ke Igor, bino bato bobimisi bango. Igor azala bosala ne bathéâtre makasi na ya Moscovitch. Bathéâtre ebele. Ebele oyo pene epesa makambo pene ezala ndeti ba Moscovitch wana. Lelo komona bino bayaya boza absent na baguerre wana, qu'est-ce qui se passe d'abord mpona Anse Luzolo na Igor de? Bon, bango mo bayebi makambo bawela, eza makambo ya bango mibale, eza makambo ya bango mibale. Donc biso tokokota yango te, mponga naloba loba, naloba na Anse, naloba na 2 minutes, mais solution emonanaka te, natika bango. Olobela bango nini, bandeko batala biso? Ke bayokana, ke boyokana Igor na Problème ezalaki te, bakoya te, balobi problème eloko bango bawelaki eza kaka no Igor bakendaki kobeta match na Belgique. Ntango akomi bino masa nanga, soki aye Paris azalaka shenga, ayaka shenga nga mpe kwana ake Paris, momine mpe asalelanga mwa semoule, ozo comprendre? Mais ntango bakomi ansa bino na tante momine mpa na tante mo asala semoule ayaki te. Ndenge Igor expliquanga eloko bawelaka yango wana. Semoule. Semoule, mais na nse kati ya semoule fo makambo eza na kati, mais oyo balobaki lobaki bango balena ezaka makambo ya semoule. Otake yaya, ntango oyaki makambo ya semoule eza banalité na kati Voilà. na bino ya théâtre wana. Voilà. Kilo ya discussion eza te, olingaki koyeba pe te na se wana y avait Te, babimisaka ou bien bato baoswana, babimisaka banyonso te, babimisaka ndambo oyo apesika ndambo, apesi ndambo na se bana makambo na bango, nayeba ndeni. Ya koapprendre mpe mosusu makasi, toyoki susu ke est ce que lelo tokoka okuyi yo yaya, tobabi plus loko ozalaka franco na bango, souvent baconseil yango ekweyelaka plus yo, yo moto opesaka bango plus baconseil. Toyoki mpe susu pense na la duchesse, il semblerait que o makelele eza makasi esuku wana. Bon, oyo ya bango mibale, bango baki bapire masa, bango mibale na Belgique, moko atikali koto, moko akekini wana, bana nayebi te. Nazoka bato oyo la duchesse na Anse babebani, mais nazoyeba likambo moma te. Alors mpona ozwa solution, fo bango bale baza na poto mpona yeba bawela nini, oyo bawela nayebi te. Na kote oyo atikali nanu, mpo bakozala na poto, oyo aza na poto, oyo aza na Kini, eloko ekocréer bino plus rapidement eza telefone, okobenga po oyeba. Donc nde na mito mpenza nde naza so nabuki lokuta, Nzambe azomona, wana eza mabe. Donc la duchesse nazwa ye te na telefone, Anse nazwaki na telefone, mais babeta babeta masolo, babeta, bayebi bango, bayebi ke aza moto aboye, oyo aza moto aboye. Donc ngai na kokota makambo wana te. Nini souvent ekabolisa bino na kati ya théâtre? Nini esala mpenaki bokabwana? Esalaki jalousie te na basi, ntanso bawela mwasi, esa bango bale bayebi, ntanso bawela mwasi po bango bale baza batireur de lit, hein. Anse na duchesse ba batireur de lit ya kosakana te. Oyebi lit? Oyebi lit? Oyebi lit te? Mbetu. Lipasa, lipasa. Mbetu. Non, li, li, lipasa te. Lit ya mbetu, lit ya mapasa. Li ya lipasa te. Nabi ya bali ya kolalela. Li lingala. Li. Lingala. Li eza lingala. Oui, lingala. Li mbetu. Lingala. Lingala oyo ba oyo ya lingala oyo toloba te. Voilà, yango Nabi li. Yo, ki li osani awa. Kasi na expliquer que bango ba ba tirer de li. Tango bakutana na mwasi moko boye. Epesi mobulu. Ah, kibombanda. Ah, tango mosusu. Ti lobo ozala makambo yango. Alilonole yo mpe oza moko ya Yo tika. moko ya pièce na biso ya culture wana na kati. Nayebi te. Gianni. Na vie na kosaka na ngai te Na yo tika. na boto na miso ya bato na miso ya bato. Yo ba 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 yo tika. Tike pe tike bana o. Nakobeta oshima. Mandefu ya problème. Loba loba. Voilà, Ali Londole, yo oza moko ya élément ya kati ya culture na biso. Koyoka ba plaidoyer to ba question oyo natuni star na biso. D'abord, komona bato babandi banda jeunesse na kimokolo, bakoma kozwa maturité, baboti, bakoma ba parents lelo koyoka bango kodiscuter na likambo eza na banalité. D'abord, jugement ndenge ozala nini sur ba artiste na biso comédien? Oh, moi je pense que c'est tout à fait normal. Les gens peuvent se chamailler, trop soigner, trop soigner. Après sikoyo, ya to likambo nini nango. So otuni bango moko na moko, neti Gianni boye. Gianni na nini to na poto boye. Toza ba molai, to na ba Siatula, to na ba Gianni Fay. Mais Gianni Fay a se retracté un peu. Asa bango na ndenge na ye. Ba molai tomonaka bango, molai amisi ba nzembo na ye bazoyemba. Ah, c'est album ibare. Nani Siatula aza na biso. Gianni akoma na kona ye moko bo. Mais abenga bandeko na ye likambo ozoloba wana ko conseiller mutu eza pe mutu ayoka pe mutu a comprendre. So mutu ayoki te a comprendre te, koko na ngai Adrien Londole alobaki mutu aboyo boya ye. Soki mutu ayoki yo te tika ye. Kela to ene. Kosala totala yo. Moi je pense que Gianni, il faut pas kolemba. Tant mosusu obengi mutu papi. Papi yaka, zwa verre olongola ngo wana. Version ya liboso. Ah papi, papa, likolo esalanga pasi, sunga zwelanga lokolo tielanga ngo wana. Mo différence. Yeah. Yango wana, tant mosusu tant boso na bango ya version so na bango. Papi, lokolo lokolo kona. Version ya liboso yembali, ah papa likolo esalanga pasi, sunga ko longola verre otia wana. Tant mosusu eza langage na compréhension qui complique un peu de choses. C'est aussi ça. Yo oza mbiaka na bango, yo kolemba te. Tant totala yo na ba na bangadia dia wana. Na nayebi Gianni Fay te. Na nayebi ye te. Oza mbiaka. So likambo ezali malembe na version osona bango ba comprendre ba ka bato. Donc na ipo na ye ayeba ndenge asolaka na bango. Voilà. Tozalaki mpenza na kati ya monde ya théâtre na biso. Là, je tiens à saluer Alain Salam, l'esprit, tous les spiritas. Je salue Mami Choumba, la personne Mbote Persoza, Bibiche Balomba, la plus belle de la famille, la personne Mbote trop, Rémi Voima, patron. Oui, pareil. Non, Lucie L'invoque, autant était Lucie L'invoca. C'est-à-dire que. L'invoca, tozalaki na ye, lelo pena, donc, Ah, na ba oya biso, na boka. ba Non, Londole, c'est pas possible, quoi. Mais bino bosepeli nga na sepelaki te. Te osepela. Ah, ça va, merci. Oui, c'est bon. Pena, après, Lucie Boka, da, merci, na bino osepela. Zela, zela. Na miso ya bato, bamona nga vantard. Bomba, bomba, bon. Gianni Fay, Après ça, vantard nini? Kaba, kaba na miso. Na kinala mona nga vantard. Oui, bele ba kaba na miso, na miso na télévision boy. Kaba. Nathan mona nga vantard. OK. Voilà. Na ba yeso vantard. Adi, adi sola nyoko mimanga bundam. Ah, entouré na ba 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 grand, ba grand na biso référence à monene Adi Londole tozonga na yo parce que l'autre fois bato ba bengi biso pe ya trop balobi Adi Londole il se plaint trop dans monde na TV voilà. Manque de respect. Bato ba honorera biso Adi Londole te. Qu'est-ce qui fait que Kata. Adi Londole? Kata. Voilà, Nathan, Adi Londole, Barbie, Adi Londole, tu te plains trop. Excusez-moi, hein. Na zongi vraiment na côté na trop, mais balobi Adi Londole vu ba émission au sur les cas récemment. Na zu ba appel venant de partout. Balobi Adi Londole azoloba trop libanda ya caméra. Qu'est-ce qui s'est passé? En fait, nanga yo ba eloko moko. D'accord. Nga za Adi Londole. D'accord. Tant mosusu moto azo se plaindre, eza Adi Londola. Ntango mosusu mpo nga nasepelelaka na nga te, nasepele nulle part. Tuna motu moko, tuni Adilo asepele na wapi, mpona kosepela na likambo nini? Ngai, je me plais où, par rapport à quoi, ngai? Abi kouta no Kin, kozonga awa, Adi Londole, oleki na bémission oyo oleki, mais sauf que retour nango, feedback ezalaki te. Je sais pas si je me fais comprendre. Ndenge batente na yo ezalaki yango te oyo ozelaki, et après de yo moko ozwi ba, nakoloba te bachoc ya bapele ekobimisa mwa lumière, mais na ntiango mpe kaka na ka wana babengi yo de partout. Là, je tiens à saluer le vieux César Ngadi, balobi quelque part. Clébo, grand prêtre. Grand prêtre original. Il fallait pas na baplace mosusu, il fallait pas oloba biloko mosusu, il fallait pas ozala na rang wana. Babi ya ebele ya koloba, toza devant l'écran, tokoki koétaler tout te. Qu'est-ce que tu te dis, ou soit qu'est-ce que tu peux rassurer na baoyo batali yo to baoyo bakotala na makambo esepasaki? Alors, sans prétention aucune d'ailleurs, omoni nga aza motu oyo nasali mpenza ebele, nasali ebele mpona babino na bato bakuta ngai, parce que je naza parmi bato bafandisaki nde bozala boye awa na Poto. Na Poto, naza parmi bato wana. Mais soki tanga ta game moko te, tose comprendre te. Yo kotuna question, na répondre yo, mais so ocomprendre te, ocomprendre te. Naye na fait comprendre bato eloko moko, naolobaka eloko ya excellence to ya excellent. Nazomona banatan, nazomona bamangunza, nazomona babino. Imagine toi que moto aza na diplôme mpenza, ça IFASIC, non? Ouais, moto ya IFASIC, aussi longtemps koza Fally Ipupa te, Ferre te, Kofi te, je sais pas qui encore, mpo na ye Wera te, JB te, Blaise Bula te, mpo na ye aokonte eloko te. CV ya bino bato ba IFASIC wana ekomaka nasalaka émission na Fally. Olie bango babanga bino, bino bokoma kobanga bango. Problème ezaka yango wana. Moi, je suis dans l'excellence. Tala banombre de vie na yo na banombre de vie na nga, yoka na sisa ya ndenge moko te. Nga bato oka 3 abonnés, 4 vues, moi ça me dérange pas, parce que naza na kati ya qualité. Problème nanga ezaka nasenga excellence, excellence kaka. Yo moto otangi classe, owume na classe, olenga, mais bango fo babanga na bango bino te. Apeti wana aza bouton Jani, nakomanayebisa moloko ya Jani boye, bozomona eloko te, parce que aza babone ebele te, aza banombre vues ebele te, mais baza bato te, baza bavaleur. Je suis, naza valeur moko na diaspora ya kosakana te, sans prétention aucune. Nasala bapreuve, babiloko oyo, babureau, yoka na sisa, yoka nasoma na ngai, nasoma na ngai me babureau oyo na banda yango na Bruxelles, sango nasala yango ebele. Mais tobunda biso ensemble, hein? Tosala chaîne ya télévision, chaîne ya radio ah na France to na fréquence oyo kati ya voiture boye, boyoka Adi Loba ou bien Patrick Masili, Congo yango oyo na kati ya France, na radio, na TV, toleka. C'est que babiloko nasala yango ebele kuti ya koleka. Nazwa bino tu, nakende na bino na TF1, nazwa bajournaliste adoyo obosana yango te. Toke tovisite TF1 na se na cave, na parking ya TF1 ti likolo, tota TF1. Moto akufi nani? Akufi na journaliste ya te oyo ana président journal nani? Jean-Jacques Bourdin. Te, Bourdin te. Oh, toi c'est Nameki bino, yoka nde bokotikoti. Patrick. Non, comme nani na pas comme nani pa akufi ko nani ana président journal boye apesa relais te, fo naloba comme nani, Perron nani, Perron, Perron, Perron nani? Perron Zambunda. Alors tenez ta fille Perron Zambunda, ouais, luka toke. Avance, avance, Adi Londole to. Bon, pour dire que Pernon, Pernon, voilà, comme okati ba ngaki opesa kombo Perno, prénom Perno, comme prénom ezali nani? Avance, Adi Londole. Eh, nzambe nanga, bata France, Perno te. Perno, Perno. Ye wanaka Perno te. Jean-Pierre Perno, ok, okata omoni Jean-Pierre Perno. Journal na ye, tokoti na bureau na ye, aolakisa bino bakoma journal. Toke mpe aoprésente journal na ye, asali erreur moko, bacorrige ye na moto apesa météo. Na mema bacongolais, bachroniqueur oyo, bajournaliste na TF1, ngai Adi Londole. Est-ce que vous regrettez d'être gentil envers des journalistes ou bien vous regrettez amour oyo bopesaka bajournaliste ya film et retour ezonga te? Non, je regrette pas, je suis fier. Adi Londole, na bato batala biso so balobi ke Adi Londole, bino bokendaka na histoire yango mabe, bose bazaka na polémique yango mpe bato bahérité bino, bahérité polémique na bino, okoloba nini par là? C'est une très bonne mauvaise idée que vous avez eue, parce que bino boza bato faut vénérer biso. C'est-à-dire? Parce que vous êtes resté dans le faux. Biso tosalaki bino boya, tofungola nzela. C'est-à-dire que toyamba Fatshi, toyamba Kabila, toyamba Kabila, bafali kutu bazala na bango te. Ezaka Fatshi le père na Fatshi le président actuel. Tout ça, la polémique te. On était au milieu du village, on faisait ça, on faisait ça. En plus, biso eza mambo finga te, ya mwa nombre de vues te. Bino soki boye mama, ah, bavues wana basila. Oh, c'est pas grave. D'où est venue l'idée, Adi Londole, ya kozala journaliste ya motu sinon Adi Londole? Malheureusement pour moi et puis malheureusement pour toi, n'a jamais joué sa motu ngai. Mais d'où est venue l'idée? Parce que tomona yango, voilà. Adi Londole, bondo oloba les regrets na yo ezalaka nini na kati ya monde ya journalisme wana? Regarde, na ngai eza ke nazomona so compétence te. Naseki na bino, bozalaka compétent. Naseki na bino, excellence, arrêtez de vous abrutir dans le nombre de vues, ça ne sert à rien. C'est la quantité, c'est pas la qualité. Papa, viens avec moi. Nathan, viens avec moi. Mangoza, viens avec moi. César, viens avec moi. Gianni Fay, viens avec moi. Kinal, viens avec moi. TF1, on nous reçoit dans une émission. Comment vous allez assurer ça? Bosandini, bolobanini. Comme ça, yango wana. Moi, je suis là-bas. C'est-à-dire qu'il a défendu bino au niveau besoin d'aider. Souvent tout le monde a un discours: non, j'ai ramené les gens na TF1, na sali boye. Est ce que ezalaka arrogance bien? Eza lelo banomema bato na TF1 wana, olobi: bon, c'est bon pour moi, c'est l'histoire na. C'est pas une arrogance, c'est une histoire. Il faut bato bayeba makambo. Lokola na vivant, mpona yebisa bato makambo. Bozela te soki Papi Boka biso masona Papi Boka ndenge aza wana. Oh non, Papi Boka akoteli ye kapo aza ya na ye. Non, eza histoire nde na faire comprendre bato ke na minute oyo omoi biloko tu tosala oyo tozala ensemble, hein. Eza regret te, eza histoire. Nalingi tozala ensemble, tozwa radio, tozwa télévision na bajani Fai, na bakinal, na bachou, na barose. Bah, on se retrouver tozwa chaîne ya télévision na chaîne ya radio, on va se retrouver. Ça coûte combien avoir kozwa fréquence nde toa ba Afrika numéro 1? Oza na kati ya voiture na yo, ozoyokango te. C'est ça au fait. Babiloko, biloko pamba, eza nango rien. Adi Londole. Kani na yokanga, kani na baki non, bacaméra oyo eza kaka après basapato. Naloba yango, Blaise Bula asilikelanga yango, na répéta yango. Bacaméra oyo baloyela baprix ya basapato. Adi Londole, oza shenga, bacaméra eza yanga, ekozala baprix ya wana te, mais au moins nga na respecte yo, ezosalanga mpe bien, nazwa mpe retour po parce que caméra wana eza mpe kaka caméra, eza na bavaleur nango oyo ekozala. Mais Adi Londole, lelo Adi Londole na kati ya poto, Adi Londole amemi place presse ifale kende. Lelo Adi Londole aoloba nini? Est ce que Adi Londole, il se retrouve na kati ya milieu wana ke ainvestissa na kati ya métier wana, journalisme, na mito ya bato mpe eza style Adi Londole eza na kati ya journalisme wana? Jani Fai, nazoyebisa bango boye: basala makambo na bango. C'est-à-dire ke bango baza concentré na makambo na ngai. Adi asala nini? Adi aza nani? Adi aza na nini? Botika makambo na ngai, bosala makambo na bino. Ngai napesi bino nzela, bokuti poto ezalaki compliqué. Napesi, bosala makambo na bino. Atomenga makolo. Naotanga makolo, oza na voiture, eza makambo no, me napesa bino nzela. Moi, je suis très bien, juste pepe na très à l'aise. Bakosa yo te. Makambo tose na poto awa, bino bozalaki te. Kotala nga na boye, fallait kofutu, fo somba cassette vidéo VHS. Kotala nga boye, ekoma nango ofele. Kotala nga boye, fo somba DVD. Jani, nakosi? Fo somba DVD. Emisa osala na bango, otala na DVD, somba, otali biso baboye. Tu comprends? Je veux juste dire que ngai nasali trop ebele, mais na game mosusu oyo bino bocomprendre te. Bino bosatade ka bavieux wana, baa nini, bavieux wana basila, bavieux wana bakola, bino mpe bokola. Lisolo ya ngula mwana ye te. Mais est-ce que na temps wana yo osali nini? Adi Londole, c'est une marque, c'est une marque. Aza na deux vies, aza na trois vies, oza na mille vies. Adi, c'est une marque oyo bino fo bokumba yango, tokende l'avant. Bino bokitisa kombo Adi, bofana entre bino, bokotonga tonga oyo bino, bino sila. Non, ye kuta sila na ye déjà. Non, bosalaka bongo te. Toza bavieux na bino, tokumi, tokende de l'avant. Bino bokokisa mbiaka na bino. Voilà, message na baoyo bakotala émission oyo. Tolinga toloba ke tokoboma bibliothèque te, po parce que respect na biso ebanda wana. So tose référé, tokóma fort, ezala une chose de bien. Tose référé, tobenda na kati ya bibliothèque oyo Badi Londole baza parmi bato oyo basali ebele na kati ya journalisme. Et en face nanga mpe naza bongo na Jani Fai, oyo aza franco, po parce que babi franco banzembo ne esila te. Adi Londole, bravo et courage à vous. Tocontinue toujours kosoutenir bino. Fai na biso eloko moko, nzela na biso eloko moko, Fai. Nakende na kini kosani, Patrik, nakende na kini kosani, baosala politique ya media na biso ya Congo, faut changer. Babengisi Adi Londole, billet, invitation, loger, nourri na ministère. Mpo ani bazwi ngai, moto lokola ngai, bokebaka na ndenge ya kimia, bokebaka. Voilà, comme je venais de dire tout à l'heure, tu vas passer la biso message directement awa pa artiste na biso patron Jennifer. Jennifer na kala bando be patron. Bandalaki mwana moke, babengaka patron, bandaki mwana moke. Bango patron. Bapesa ba rôle ebele ya bitumba ya pomba. Ondobunda trop yanke moko boye. Est-ce que ezalaka vie na yo to ezalaka kaka rôle moko bapesa yo incarne? Te, ezalaka barôle. Fo otala, otambola wana, bashege nde basalaka, parce que nakokopi bashege naye na tele, bashege nde basalaka. Ntango rôle oya, nalati bango. So eza patron, namoni Adi Londele nde ajouaka, nalati patron Adi. Biso bapesa rôle ezala mpe après près vie na yo quoi, vie na yo wana babendi yo kaka ndenge oza. Est ce que na vie boye ya Jani Fai ozala moto mpe ya bitumba? Te, nga abunda, nabeta moto, nabuka ye colonne, coup de tête kaka, nabuka ye colonne, natika mpe mama bitumba. Obeta na position, Patrik, abeta na position ndeni? Bamitu so ya biloko, mitu akake ti. Asana donc obeti na mokongo? Abeti na motu, mais kiti na colonne, charge kiti na colonne, akoma kotambola mopanzi boye, abiyaka so deuxième fois, nakozonga droite, yo monaka na miso. Nga tuna batuna maître Tuna Mbomba, tuna ye nga, akoyebi biso. Ntango bango babandi baentraînement na bango na masina, akoyebi biso motu wana komeka te. Yo ma Tuna Mbomba amekanga, ayebi te, amonani nabeta motu kude ta ndika moto ekalika biyaka susu. Voilà, vous comprenez que mais jani na kati ya barôle bapesaka yo wana, tomona bapesi yo rôle ya bitumba ngo ke kobunda, mais na suka nango ye moyaki na bitumba nomona yo moto bandi mbango, mais kolo nango obukela. Naboyaka te, boya okoma ya solo, naomeka su ngambo malamu, nakima po kimi ekota, nazalaka bongo. Ah bon? Yo savana. Boni ba situation et santé ya Veradios? Oui, vieux aza bien, aza na Londres, aza très bien, bamere vala. Qu'est-ce qui manque que Gianni na biso wana, Gianni Fai, asala lelo rôle moko lisusu to asala sous pièce mona leader na ye, tobenga ex patron na ye wana? Te, ex patron te, aza patron nanga toujours. Wana vieux nanga, grand frère. Ouais, so ayaka yaka na ye, so abi tosala rôle, tokosala na biso basali mokili baza na. Pourquoi yo mpe topropose? Te, oh, mais idée eza déjà, toka basali mokili bapo ba elbi na monene, mama mongala, bamere valavala. Tokosangana so tosala so problème ya te. Bakisa mpeti, donc problème ya te. Lokola olobi kaka tokosangana na biso, totomona mpe situation moko ekweli biso, esali biso mpe plaisir. Nayebi te baavis na yo, baimpression na yo ekozala nini par rapport ya bokutani lisusu ya bana wana ya Wenge. Yo mpo oza artiste, bango mpe baartiste. D'abord, projet wana omoni yango na eni? Non, projet eza bien, namoni na mwa bien. Projet eza kitoko. Oyeba, période ya Wenge ezopanzana, biso toyaki na voyage mo na Mwanda, Chic Choko Loyenge. Toyaki na Mwanda, toyaki na voyage. Kaso nayaki na chambre, nalali po volali bacino. Awuti na chambre kuna, personne awuti na chambre, azoya. Ngai na ngai na maître na biso mo, maître Daniel Kandoli mpe, personne bala na mosanga alpa na biso. Lamuka, yo olali bonde. Oh, nalali nanga ti toke to na soirée. Na soir nalali nanga o Wenge epanzani. Oh, nayaki ya kolala. Donc yo, Wenge epanzani la na pongi? Na pongi nalali. So bule nalamuki, Nzambe likola azoka ngai. Natuni naleba bika Wenge epanzani. Natuni ka Wera aza wapi? Otuni, natuni ka Wera aza wapi? Ona bake basali te. Nabika Wera aza wapi? O Wera atikali ye mo na Adolphe, na nani, na Dile Masela. Oh, donc mukulaki na banyonso, mukulaki na banyonso, mai miso otangaka boye. Donc nayeba te koma esprit na ya ndenge nini. Non, nazolinga bango tout, nazolinga Wenge nyonso. Mais nde bayebika ko Wenge epanza, olali te, bayela moso. No, Patrik, Patrik, telema, oyebike Wenge epanzani lelo. Lamuka bu, Wera aza wapi? O Wera batieka na Adolphe na Dide Masela. Ah, kaka na sapunga na bino olela, mai miso etanga ngai. Nayeba te mai miso euta wapi, nayeba te pourquoi natunaka Wera aza wapi ti lelo. Donc nde bazonga, nasepeli ya kosangana te. Donc nasepeli nde bazongi wana mpena, nasepeli. Nzambe azonga, nasepeli makasi nde bazongani. Conseil nini okopesa bango na baoyo batala wana, baartiste wana? Nde bazongi wana, yebi teke bazongisi bango orchestre so ndenge nini. Bazongani kaka mpo babeta baconcert na bango. Moto aza na mouvement na ye. Maison Mère ezali, BCBG ezali, ya Selebu ezali, ya Tata Mbitu ezali. Moto aza na orchestre na ye, mais bazongisi kaka mouvement na bango wana nde basalaka. Ozo comprendre? Donc nasepeli fort nde bazongi wana. Nzambe vraiment azwa lokumu na producteur na bango. Nani producteur? Nani? Abedaju. Non. Amadou Diaby. Amadou Diaby. Amadou Diaby. Voilà, nasepeli makasi. Ndeko nanga, nde ozongisi bango mpena, Nzambe apeso makasi. Donc bocontinue na concert yango basala yango le 30 juin. Vraiment nayebi ozalaka plein. Donc bomata okita concert, nayebi ozala plein. Voilà. Voilà, merci na bino botala biso toujours, bocontinue toujours kopesa so confiance wana.